OD Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise. Toza na problème moko awa na bandu en général. Surtout les politiciens. Toza na deux groupes. Groupe moko IDPS Kaya Félix Tshisekedi. Balobi ke machine à voter te. Côté Seni balobi biso pe kaka machine à voter. Ça machine à voter élection ça. Alors le quand okuta na bino bolobe ya biso boso boya machine à voter pona nini. Pour ceux qui t'ont fait bango bakoya na machine ngo wana biso pe to yeba mayele o biso to koyo no bako to suis na réponse ya liboso pa na bino ko bolobi boso boya machine à voter. Deuxième question, bayi de paix c'est commis 4. Donc bayi de paix ya solo wapi po i de paix nyo sezo ya kaka Tshisekedi. I de paix ya bien to koyeba wapi. Et troisièmement, on a nini depuis Tshisekedi a coupati lelo yo nzoto na ezongaka te. Merci. Nakanisi soki nyonso ezalaki kaka volonté ya famille politique ya Tshisekedi to ya famille biologique ya Tshisekedi nde nzoto ya Tshisekedi esi ezonga tosi tokunda yango banda kala e makambo pe esila. Nzoto ya Tshisekedi ezokunda bante ezali te ke IDPS famille politique na ye eboyi to famille biologique na ye mama Marthe na bana na ye nde baboyi te eza bongo te. Famille politique ya papa Etienne na famille biologique na ye basali nyonso po bakunda papa Etienne mais gouvernement oyo eza ko diriger biso par défi elingi te. Boyebi papa Etienne azali congolais, père de la démocratie, héros national, mais azali pe mobali ya bato, papa ya bato, pe auta na province moko songolo pakala, tozali na bakutime na biso, esengo ezali te, pamba te bamba papa akufa, ti lelo oyo mama Marthe alalaka na se. Ngai namonaka ye, natalaka ye, alalaka na se, alata pili, alata mokuya ya mobali na ye. Azalaka na pasi, nakanisi akoki kondima te, azala na pasi wana éternellement tina suka baboyi mbala suka awa basigné ba accord que na juin baya kokunda papa Etienne. Problème bandai ko se poser bandai ko loba ya place ya kokunda papa Etienne. To kunda na permanence baboyi. Baluka place moko na limité baboyi. Toye koyoka na bango na concession na ye kuna na nsele basala mausolée esika wapi bakocha nzoto. Liboso bandai ko boya biso tobike te tondima bakunda papa to continuer bitumba na ndenge oyo esengeli to signer parti à gouvernement signé parti à famille signé parti côté politique pe signé mais kasi ti lelo oyo suite ezalaka te parce que bango kuna balobi bango nde bato makasi bango nde bato bazokanda Congo bazopesa bato droit ya kobotama droit ya kobika na droit ya kokufa. Donc situation ezali ndenge wana nzoto ezokunda te parce que gouvernement oyo ezo diriger biso elingi te babangaka nini biso na bino toyebi te mais espoir ezali un jour papa Etienne akokunda makana mabele ya Congo bitumba et continuer. Voilà pourquoi aussi bao balingaki papa Etienne bazo reconnaître bitumba nae esengeli na biso to bunda poto zuwa direction ya mboka oyo toyeba kokunda papa Etienne na honneur nyonso. Voilà, merci. La troisième question. Réponse ya moi na kanisi ozali satisfait. En ce qui concerne la deuxième question nayo, ba IDPS c'est comme ebele to voyez ba IDPS ndenge ni bande ko ngai. Ba IDPS c'est comme ebele na ba papier. Mais en réalité, IDPS ezali kaka. IDPS ezali moko. IDPS moko ezali dirigé par nani? IDPS ezali dirigé par nani? Voilà ma cassité. IDPS ezali dirigé par nani? Voilà. Ba IDPS obino bomoni awa. Ba check comme IDPS na papier na ba mur na bango. Bomona fo elonga ya Félix Tshisekedi na ba mur na bango. Bomona elonga Félix Tshisekedi na ba drapele na bango. Boko yeba IDPS wana ya solo tango bokomona na ba affiche oya biso ya ba élection
bomona elongi ya Félix, bomoni elongi ya papa Etienne, bomoni elongi na ngai candidat yango wana IDPS ya solo. Ba IDPS au Moussous. Est-ce que IDPS travaille à Kabila? Est-ce que IDPS travaille à Kabila? IDPS travaille à Kabila. Alors comment IDPS va travailler à Kabila? Est-ce que ça lit sous IDPS? Alors pendant nini bazo beta tolo na kombo IDPS. Moi na soki azali ayote ko betela tolo te. Bokola kokola kotuna wapi baboti na ye. Bah y a IDPS, bah y a bien si quand il IDPS d'abord ezali. Donc voilà, bah IDPS ou les a papier. En réalité IDPS ezali kaka moko. Motuna na ya liboso. Ça il concerne machine à voter. Otuni pona nini tozobo ya machine à voter. Bah maman mingi bazali awa. Téléphone oyo kaka tozali na yango oyo. Oyo to bengi téléphone tactile. Mingi ba yebi même ko sali la voter. Bah, ça le téléphone. Comment a salé le téléphone toute sa vie? Bah, si il y a mon colomoko, a kende ko pona nani a lingi a diriger, a komi kuna, bah présenter téléphone oyo, machine moko za lolenge moko na oyo, bah bi pona mutu a ko diriger yo. A koye ba ko salé lango? A koye ba ko salé la machine a boy. Alors comment tu aurais qu'on dit ma machine ya lolenge wana bo kotisi yango na kati ya G. Lisano se banda ki toyokani ba règle nyonso tout lobi soki ba le bimi libanda to bengi yango ya touche soki joueur a touché ba na carré to che penalty bino bokomi na kati ya bite ce joueur a touché ba na loboko eza la penalty te to benga ngo corner est-ce que ça la kabongo ba sano loi électorale ils ont reconnaître machine wana te loi électorale oh bango moko ba voter ba mi benga banani ba majorité ba voter loi électorale ba reconnaître machine te bizarrement c'est ni avec comme service par un bâton magique machine boko boye outil de nulle part que non yango nde boko sali ba o ba lingi bino c'est ba ondima machine ndenge wana voilà pourquoi tozo boya to sengi bango pe ba garantie na machine ngo ba réponse à longa ezate ato continuer na kondima machine ya boye pona nini yango biso to lobby tondimi okenda ba élection bolobi ke bino boboyaka bozana mbongo te pena bokende ba élection yango bozo kima kokende ba élection wana mbongo kopesa ba caution te pona bokende ba élection ngo bozo toyisi ba otobia biso tozali ya peuple mbongo biso to ndo kofuta ba caution eko bimaka epai na bino tokei bakamwe na élection na ba depuis ba candidature ya ba élection provinciale toche liste babi Mazo kamo awa na élection nationale tokotia liste bakoloba lobby président Félix Tshisekedi azo ko déposer candidature na ya futi 100 000 na ya caution atie comme na ko bakokamo mais kasi to la kisi ke to lingi élection mais kasi to mema élection oyo ko biso mobulité na 2006 to sali élection et bomisi batu na kati ya Kinshasa na 2011 to sali élection et bomisi batu mbala oyo lisusu to sala élection bomisa susu batu. Est-ce que to sala élection poto kufa to sala élection poto pona ba dirigeant oyo ba ko kende ko servir ba intérêt na biso yango to lobi to boyi ba élection ya mobulu to boyi ba élection ya matata ba longola machine ya voter batike la biso bulletin oyo mutu na mutu akokoma akopointe comme candidat na ye avwaki na urne bongo wana esalami mboka okute bandali kama machine à voter zali voisin ya pays onga na zalai kovanda ya Belgique na Hollande bango batu babanda kama machine à voter ngo kuta ndenga makasi baboyi yango balobi ebimisa ba résultat ya solo te balingi susu yango te na Hollande mondele en dehors de ça na uti ko bisabino na uti ya wana nzela kuna courant ezate ba machine esalaka nini na courant centre de compilation aux la musique yo voter awa bazwi ba piste wana babimisi yango elongwa ba netika na centre de compilation le temps ekolongwa awa po ekoma kuna makambo koleka na nzela ngai no tokoyeba soki ba changer piste tokoyeba soki ba kotrike ba résultat na kati tokoyeba alors comment tokondima eloko ya lolenge wana tosalela yango pona tolobaki tosali ba élection. On ne va pas aux élections pour aller aux élections, on va aux élections pour apaiser la population. Totika na kimia o a gagné to pesa nimbote félicitations au gagné bravo kumba mboka mbala o totala yo
oyo koya soko sali mabe biso to remplacer abu ya makamba ya ba machine outil wapi donc biso élection avec machine à voter to lingi yango te soki ba sala élection ba avec machine à voter biso to koyebisa bino oyo to koyebisa bino mot d'ordre oyo ekouta wana pamba te machine wana toza na confiance na yango te bavona bino bakoyiba yango bazobetela déjà toloke oh mutu akoganye élection awa kozala te baganyaka élection d'avance il faut kende nanu te obeti na mbala te komo olobaka yo nde meilleur bakoyebaki meilleur no ndenge nini c'est que oza na likambo ya kobombana na nsima wana donc voilà oyo nakoki koyandola nakanisi naza clair na ba 3 questions na yo oyo otuli merci mingi jeune qui voté ben nanima ko voté ben bebe kuma bamfumu kabe kuma mona betu kuma benga betu bampila mosi buna beke kusa ba promesse bele beke tunga kana ba makada kana banki tibubu ya mutu mosi betu ke mona kinga mosi malunga ke be beke kusa kana ba promesse inkinyaka sadi avec ba jeune sakange tu ba prince ya uza avec angeke kusabe na betu ba jeune na quartier kikinga sadi la ça veut pas assistance na mbuta betu a quartier ya impe quartier betu na député quartier ba député ngemo we katuka ba Congo we katuka ba caravane mais député ko noni ya betu na quartier ake vous avez fait ça confiance donc vous avez senti avec mon abogar ya ba chéri oh comme vous avez des arts net voilà en tout cas merci mingi na répondre dans la question nange sambuyo kele kusa to nikambwina kila kutungisa bantu mingi kela mais mingi peut-être bozo bandaka na courage veille na ngeme baka ya kukwisa na yo na vérité na sincérité ya kutuba ya kuvutu ya kuposer question ina mais na nima peut-être bozo la kubanda kuyima beaucoup tuba na nima mukongo mais ngeme ba courage ya poser question ina en tout cas merci mingi ça mon question réponse yo kelenki réponse yo kelenki ouais tubaka bana wetu me kuna nde na français la jeunesse c'est l'avenir de demain mais bubu ya ibet met vanda bet tuba faire jeunesse qui avenir ya mbasi fait jeunesse qui avenir ya bubu ya awa ya bubu ya awa kaka kufingila mbasi ve sambu benu ebikele na avenir ya ngolo kiba mki abeta sala ya moto sambu na jeune ya quartier ya kaka ve sambu na vanda député ya quartier kaka ve ya national et mingi ta représenter bana avec la ville ya bantu kima ya ngolo ya kusala yo kelenki ya kusala ngolo sambu baina kele ba prérogative ya betu ba député betu sala ya kuwa ba besoin na benu ya jeunesse ya ville ya bandu à partir ya bubu yai pendant que nous sommes encore awa kana benu kena ba association ya ba jeune kana benu kena ba association na benu ya ba mama benu tout là ba besoin na benu na papier nde awa betu betu na besoin yai betu kisalu na betu avanda ki ya kutula pression sambu ba besoin ina yokukisama en fait pour améliorer vie ya population ya betu ya bandu kutu bande betatunga balabala baina nyonso kwisaka awa boke bantu ya luvunu député ketungaka balabala ve député ketulaka pression na kifulu ya baina ke gouverner asonga voilà population na munu kifulu mekatuka baina metinda mumu représenter bon bubu ya iboke na masa kunu ave besala nyonso bepesa bon masa kunu akanave betu na beno tabeba beta lomba na bon beaucoup ba ku désobéir bon futa diaka mpaku ve bon futa diaka bakitance ve bon futa diaka courant ve masa ve sambo beno zola kubongisa vina bo ve
député ke tungaka nzila ve ngome kwisa na luvunu kusonga benu nde betatula betu ba makadam betasandila benu buna yino soke vandaka luvunu munu mebu ya kukwisa na luvunu awa mwana kulomba na benu nde muva na représentant na beno sana mnakuva na représentant na benu bongisa yina kele mfunu ya keleka ya awa muta invente yo ve bena mfunu ya fleur mubaka muna sila benu libanga bena mfunu ya masa kunwa muna sila benu bière ve bena mfunu ya masa mutakwenda mutalombila benu masa bena mfunu ya balabala mutakwenda mutalombila benu balabala ya kima antete kima zole kelenki babalabala ye betele mona ba direction ba lui babalabala ye katikati normalement voir me ba bunde sona betu awa yo kisalu bonde bonlungaka kusala sabu benu nyoso be futaka ba taxe ya banzo bete futaka yo chaque année mutu nyoso diamona bantu ba wiseke pisa wala mbebe futa taxe sabu nanzo be futa taxe sabu na wenze ba mama ina ketekaka chaque suka bo futaka quittance mbongo ina bo futaka quittance vanda sabu na kisamu na kubongisa buwenze kifulu bokela kuteka ba ina ketambusa ba taxi moto chaque jour bo futaka ba taxe mbongo ina kesa muna kubongisa mais est-ce que boy bongisa kayo fait est-ce que boke salaka ba balabala na ba mbongo ina be futaka ba taxe foncière et tout boy bongisa balabala fait donc voilà yo ina betu tavanda ba ina ta kangula population mesu ya kugangira ba ina kena mbongo na benu bosala kisalu ina melunga na mbongo ina bempesaka bo sambu mtoto yokele mbongo population yakele mbongo babima leta wakele mingi alors yina kisalo ya député tavanda kangula avocat aretala mbongo me basika wa autant bubu ya gouverneur ya bandu dobe kotisa mbongo kwa mvula ya me kotisa mbongo kwa sambu la ngesa la ba entreprise veut sambu na ko engager ba jeune besa la ba entreprise ça veut faire la banquette la betu betu monande année yayi ville bandu me kotisa autant de millions ba millions ina me kwenda wapi niki beme sana yo kaki réponse à lunga qui la bétation voilà awa me bimisa 100 millions na 100 millions na betu me attaque la mosive alors benu be ça là il a même ya mbote ça mna pour réclamer ba mbongo na benu ina nyose besalaka ba taxe banki muntu takangula benu meso kele ya ibeta pona comme bonso député il a que tubila benu quelque chose ka muntu ankaka kuisawa atuba na benu mutatumila benu balabala mutasadila benu buna yena kele makambu ya luvunu ya kusala na baba moyen na betu mosi personnel yotazanga ve ya kutuba ndeve wana moyen na munu en tant que mwana ya quartier yayi mumetu bande mutasala mwa centre ya formation na coin ya balabala na betu bobanda ku former ba jeune ya quartier na munu na menuiserie na mécanique na électricité na informatique na chauffeur ya voiture auto école ina ba moyen na munu mosi kamutu bande otava na moyen ya gouvernement tatula yo makambu ya luvunu yoke vandaka mpila ina ve alors betu bongisa na ensemble betu na benu jeunesse munu personnellement titre individuel ba projet au sein ba centre ya formation sambu na ba jeune bo tanga bozwa métier et bo bongisa betasala yo dikambu ya balabala yo genki il faut tout ça la ngolo couper sa bois na betu intérêt mo sibuna betu tubande awa betu mesa par exemple parc d'attraction mo si ya nene bonso fikine fort international Kinshasa vandaka betu tuba betu sala ngolo betu benga ba mindele betu benga ba mpanya nkaka betu mila betu par exemple centre ya loisir ya pila ina awa betu kumisa bois na betu attraction na bandu ville kuna yo vandaka da kifulu bosi batuke kwendaka ba vacances tango intérêt ina takwisa beta imposer bosa la balabala ya mbote sam bantu kwisaka kutala inki kina ke kuna na kati donc betu sala effort kusala ke kupesa bantu mpusa ya kupisa kumona bandundu kati pesa bantu mpusa ya kumona bandundu balabala ina tabonga sans effort kala mpusa ya bantu ya bana mpusa kumona bandundu ve bota continue kusaboter betu na ba masolo tma solo na ba ressortissant kaka bandundu ya betu mebika bwala na betu montama betu tubande opération retour au bercail mwana nyonso ya vila bandundu asala ngola kusa suma mwa kitingi na nyantoto awa betu sala opération ida kupesa
voilà la population mata attraction ku bangolo na nzila inande banzila yo tabonga bamakamoko tabonga. Donc voilà un peu réponse nous on peut sangue jeune ya bubu yai mutasala qui m'avait qui m'a la sens ya kubongisaka quartier avec mais pour améliorer vie ya population nyonso mais na titre individuel ça mon quartier na munu na bilumbu ankaka takwisa kasala ba effort ça la ba centre il a tapé ça la formation. La formation il a balanga menuiserie ngeta sala menuiserie na nge nge baka diplôme na nge menuiserie na formation nge sala moi télé il engagé 2-3 jeunes chômage pour mana ba jeune baka quelque chose comme ça la mécanique na électricité et ainsi de suite. Donc voilà il y a un moment pour la réponse. Merci mille. Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise.